papa, maman, na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Elenge mwasi mobali, na pesi yombote na kombo na Yesu Kristo ya Nazareti. Emission Ndingambote un oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mafuzi na France na Paris. Papa mama, esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya jeudi le 15 février 2024. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Papa, mama, maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete ba oyo bakufi, bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai na ye korapele yo Nzambe azali malamu. Nzambe oyo alingi yo mingi pe alingi libota na yo. Nzambe oyo apesi yo susu pema na bomoi. Nzambe oyo azali kobatela libota na yo tango nyonso na bitumba ya ndenge pe azali kolongisa yo. Soki ezalaki Nzambe te papa mama tango mosusu ngai na yo tokoki komona na lisusu te. Yo moko ndeko na ngai fanda nanu kimia kanisa nanu Nzambe oyo esika nini abanda na yo. Pe lelo oyo ozali esika nini ndeko na ngai. Tala nanu parkuru ya vina yo bitumba oyo yo lekisi na vina yo ya lolenge na ya lolenge. Kansi Nzambe oyo atikali kosundula yote, Nzambe oyo asimba kayo tango nyoso na loboko na ye ya mobali, kaka alongi saka yo pe ekamwisaka baninga na yo. Yango papa nazali koloba na yo na tongo ya lelo oyo, ozali molongi. Nzambe azali na kontroli ya libota na yo, Nzambe azali na kontroli ya bomoi na yo. Na yebite probleme nini oyo ya pasi ekomeli yo papa mama, kotia basusi te, kozala na kanda te papa mama, kozala mawa te, po ete satana azolinga ete yo otia basusi, ozwa tension, pona okufa. Mwanda ambu ya bomengo oyo Nzambe amipesela kiyo, bagoyi goyi bazali kozela yango po etika la pona bango, ndeko na ngai kobanga eloko moko te. Kasi na kosenga osala nanu devoiri ya Nzambe, okumisa Nzambe oyo, otatola Nzambe oyo, onetola Nzambe oyo, ndeko na ngai Nzambe oyo esengeli okumisa ketango nyoso, na ba adoration pe louange ekozala malamu mingi. Papa mama tika ete Yawe apambola yo pe abatela yo. Tika ete Yawe angengisela yo elongi na ye pe apesa yo ngolu na ye. Tika ete Yawe amona yo pe apesa yo kimia. Tika ete Nzambe akanisela yo na badomene nyoso, ezala ya finance pe ya sante na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi. Papa mama ebele tozalaki na bango bazali susu na bomoi te basili kokufa. Kasinga na yo tokutani lisusu kaka na ngolu na Nzambe po ete toyoka lisusu maloba na Nzambe. Kasi nazali kotuna yo ndeko na ngai, eske osi oyamba kolo Yesu Kristo? Eske osi ozwa libatisi na kombo na Yesu Kristo? Ndeko na ngai lobi ekoki kozala trotar. Maloba na Nzambe tokokabola ezali na Jean 9 tokobanda na 1 tokosukisa na 11. Nayebi ete papa mama oyebi maloba yango malamu, kasi ngai naye kaka korapele yango. Ndeko na ngai, wana Yesu azalaki kokende, amonaki moto moko akufa miso wuta mbotama na ye. Bayekoli na ye batunaki ye, motei,
nani asala ki masumu poete moto oyo abotama mokufi miso. Boni, ezali ye moko, to baboti na ye. Papa, mama, Yesu azongi saki. Ezali te po na masumu na ye, to ya baboti na ye. Kasi, ezali po ete misala ya nzambe emonisa makati na ye. Lokola moi ezali, esengeli na ngai kosala misala ya ye oyo atinda ki ngai. Butu ezali koya oyo moto ata moko te akokoka kosala. Hallelujah. Wana nazali kati na mokili, nazali pole ya mokili. Sima na Yesu koloba bongo, abwaka ki soyi na ye na mabele, pe na nzela ya soyi na ye asalaki potopoto. Bongo apakolaki yango na miso ya mokufi miso. Pe alobaki na ye, kende kosukola na liziba ya Siloe. Mokufi miso akendaki, pe asukolaki, tango azongaki abandaki komona. Bato oyo bazalaki zinga zinga na ye, pe ba oyo bazalaki komona ye kosenga senga mbongo, bakomaki koloba. Boni, ezali ye te moto oyo azalaki tango nyoso ya kuvanda pona kosenga senga mbongo? Bamoko bazalaki koloba ezali ye, bamosusu te, ezali ye te, akokani na ye. Kasi ye moko mokufi miso azalaki koloba ezali ngai. Bongo batunaki ye, miso na yo ebebaki ndenge nini, emonaki ndenge nini? Papa, mama, bongo batunaki ye, miso na yo ebikaki ndenge nini? Azongiselaki bango, moto oyo babengaka Yesu asalaki potopoto, apakolaki ngai yango na miso. Bongo alobaki na ngai, kende kosukola na Siloe. Boye nakendaki, nasukolaki pe mbala moko nakomaki komona. Ndeko na ngai, kolo Yesu Kristo azali na bomoi, nzambe oyo abongwani na ye te. Papa, mama, na yebite problemi nini oyo ya pasi ekomeli yo? Tango mususu yo pe ozali kobela, tango mususu maladi na yo esi eumeli, obebisi bambongo. Papa, mama, batu bakomi koloba na yo maladi oyo ebomaka, tango mususu okomi kobanga, tango mususu okomi kolela, tango mususu na mbeto ya lopitalo ozali na ordonnance, nani akokipe yo? Baninga oyo ozalaka na bango tango ozalaki na sante ya malamu, bozali kolia, bozali komela, bango nyoso bakimi yo. Ndeko na ngai, longola loboko na litama. Kombo na yo, kolo Yesu Kristo, nazali koloba na yo esi ya moni yo, ye wana esi ya pusani pembeni na yo, pe esi ya simbi yo na loboko na ye ya mobali, obika na kombo na Yesu Kristo. Ndeko na ngai, kondima na yo ekobikisa yo. Kolo Yesu Kristo alembanaka maladi moko te. Ata kutu mwana na yo azali kobela, ata kutu ndeko na yo azali na soin intensif, Molimo Mosantu azali kosimba ye pe azali kokangolama na kombo na Yesu Kristo. Ndeko na ngai, kobanga eloko moko te. Yesu azali na bomoi, papa, mama. Ndeko na ngai, oyoki yo moko, wana Yesu azalaki kokende, amonaki moto moko akufa miso uta mbotama na ye, bayekoli na ye batunaki ye motei, nani asalaki masumu po ete moto oyo abotama mokufi miso? Boni, ezali ye moko to baboti na ye? Papa, mama, tango mosusu yo pe maladi oyo zali kobela,
tango mususu probleme oye komeli bino na kati la libota na bino batu bazali komituna nani mutu asalaki masumu eske zali yo moko to mutu moko na kati na libota na bino to tata na yo to mama na yo nde konangai Yesu azongisaki ezalite pona masumu na ye to ya baboti na ye kasi ezali po ete misala ya Nzambe emonisa makati na ye nde konangai yango pe nazali koloba na yo na tongo ya lelo oyo likambo oyo ya pasi ekomeli yo papa mama ezalite pona masumu na yo ezalite tango mosusu pona masumu ya tata na yo to na mama na yo yango wana ozali kobela kasi nde konangai ezali po ete misala na Nzambe emonisa makati na yo pe kati na libota na yo papa mama na nzela oyo tango yo okobika nazali koloba na yo nkembo na Nzambe ekomonana tika bato baseka yo na pasi ya maladi tika bato bakima yo na pasi ya maladi na pasi oyo ekomeli yo kasi Yesu Kristo atiki yo te azali kobikisa yo pe bika na kombo na Yesu Kristo papa mama Nzambe atikaka moyenge benete na bapasi na yo ndeko na ngai nazali koloba na yo kangama na Nzambe oyo akosalela yo makambo ya minene papa mama Abraham akangamaki na Nzambe oyo suka suka abongolaki kombo na ye ekomaki Abrayami papa mama ozwami wapi kobanga eloko moko te nazali koloba na yo kolo Yesu Kristo esi apesi yo solution telema papa mama maladi etika yo na kombo na Yesu Kristo zala na kondima papa mama Nzambe atika kamoyenge benete soki kutu abikisaki batu oyo bazalaki na bokono ya ndenge na monite maladi oyo Nzambe oyo akoki kolembana ata kutu bazali koloba maladi na yo ezali maladi ya mabe ebomaka ata kutu bazali kochola yo ke ozali kobela maladi moko ya soni ndeko na ngai kobanga eloko moko te Yesu Kristo azali wana mpona kobikisa yo pe obika na kombo na Yesu Kristo ndeko na ngai tya elikya na Nzambe oyo kumisa Nzambe oyo tika ete Nzambe abatela yo apambola yo papa mama tango mosusu bozali na mutu moko to moninga moko azali kobela na ye korapele yo ndeko na ngai kende kotala ndeko na yo azali kobela batu ebele basundola batu baninga bazali kobela bakendaka kotala bango te ezali malamu te lobi pe ekoki kozala turu na yo ndeko na ngai tokenda kotala ba oyo baza kobela na ba hopito tokumbela bango ata mwalipa mwasukali mwamiliki bamela ekozala malamu mingi tobondela mpona bango Nzambe akangola bango tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe na oyo toyoki emission ndingambo te en oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki Nzambe kolinga ngai na bino tokukutana na ba emission mususu bye bye.